na momba ya cadeau ba bengi biso to fongola piste il y a pas de problème ezaki te et tant bato bakomaki koya kopesa bambuku te tout salle batable badekoraki yango na babougie na profite kopesa beta na ye periki na ye donc kabelo atie ezotuta babougie mais papa Mike atala abaotanga bamessage te bacommentaire te esalaki ke lokola na baozonga nsima babougie ezalaki na nsima nanga donc na table oyo tovandaki papa Frank bougie pardon nini kabelo nanga eyaki kokota vike ezalaki milai makasi eyaki kokota na kati ya babougie nga ndenge ekomaki kopela moto kwatiaki liboso ezalaki na kosauve nga ntango amonaki moto esalaki somo abendaki nga periki azalaki oblige ya kobenda nga periki papa Frank ezalaki ndoki boye envoûtement et tout oyebi biso baafricain na ka ya bandoki et tout c'est comme si tozokumisa diable c'est comme si tozopesa diable le pouvoir nayebi te sozo comprendre nga papa ngai en tout cas je préfère mieux naloba plus oyo eza ya ensemble moni okumisa ensemble kolobaka plus bapartie positive et non négative isi omoi makambo asalaka nyonso bakisi bato bazaka na facilité ya kondima papa Frank mais soki moto aye aye koloba moi mwana mwasi yana obi mwana mobali wana aza baba ya nzambe mwana mwasi oyo apriaka ta nzambe nde asalaka ye miracle ta nzambe nde asalaka ye minene papa Frank bato bazalaka na difficulté ya kondima yango tondimelaka nzambe wana pourquoi tondimelaka nzambe te pourquoi tondimaka te ke moto akoki koluka mpe elongo na nzambe nzambe mpe asante pourquoi tondimaka bamiracle na nzambe te pourquoi tozalaka na facilité ya kondima na bamiracle oyo eza ya satan oyo eza ya banganga kisi pourquoi moto so azosala eloko soki moto wana azoreusir pourquoi fa totiaka ya diable mama obimaka kitoko olika kabelo eba mama kabelo ya kitoko olika kabelo partout bozali toane na système ya internet tala toana poto mboka qualité amundela controlaka kabela mame eleka na frontière te ekitela na aéroport voici Jean de Gaulle emokaka moto yango tolobi olika kabelo ya original ya solo ya milai ya bamere bos ya talo malamu soki olingi toka na internet partout ozali komande kabelo na yo ya olika kabelo tala numero ekomami ya benga batindeli yo futimoko na yo to futimoko na yo batindeli yo kitoko kabelo ya kitoko oyo esalaka ya nasha olika kabelo oyo biyonse atiaka olika kabelo shakira bana Guine, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site yafe moko, Afrique Info avec Frank Stemai, Yandankala, twende! X-Bass, Marandura, Frank Stemai. Voilà, excellent, fidèle internaute. Merci pour la confiance et la fidélité. Chaque fois renouvelée donc à Africa Info. Grand merci également à tous les amis de Frank Stemai et papier à travers le monde. Mesdames et messieurs, aujourd'hui sera une émission un peu spéciale parce que nous tous en par rapport à ce scandale le gars à Paris, une fête, une grande fête le gars à Paris. Il y a des conabiso au Européen, maman Bele Bayebi, na combo ya Olga Mokondia Kabelo. Alors, fête très bien, invité Badalaki et Belé. D'ailleurs, je remercie Ons Luzolo qui sera à Kinshasa le 25 octobre, dans le 25 de ce mois, à Rossala Spectacle Nakin. C'est lui qui était le maître de cérémonie de cette fête. Mais Trosso, la Marambela qui m'a Belé, Kabelo et Bimaki. Boyebi Olga Kabelo, c'est quand même mon corps, il y a un partenaire en Africa Info. Mais tu reviens pour revenir à l'image parce qu'il y a eu des interprétations. Est-ce que Zalaki Kissi, est-ce que Zalaki Nini, on va
essayer un peu de discuter avec elle-même. Azap et Namuto, à l'émission, dans l'émission, au moins, elle nous a accordé cette grâce à l'émission d'Afrique Info, à expliquer à ma maman les Cambounines, les gars qui ont fait Naïwana Mukolo, on a yémo qui Kabelo, mais Aziki Kabelo, Kabelo Ziki. Et ça a créé une panique, qui crée une tension. Nakati Abatomedi, et donc, fait, il continue qui peut qui Malamou. Je crois qu'elle doit être avec nous en ligne depuis Belgique. Voilà. Maman Olga, bonjour. Bonjour, Papa Franck. Bonjour tout le monde. Oui, ça va, par la grâce de Dieu. Qui m'est vraiment, ça va, Papa, Samba Sobatela. Ah, d'accord. Moi, quand tu es en hôpital, dans Bangui. Ah, t'es pas en hôpital, non. Bon, hein? Ouais, parce que au monde des réseaux sociaux, ça m'a été un d'abord, félicitations. Nous renouvelons qui bag nayo. Merci, papa. Merci. Alors, félicitations. Combien de Mboula déjà dans le mariage? 20 ans. Ah, d'abord, renouvelons qui bag pour 20 ans de fidélité. Oui, exactement. Et les gars bien? En tout cas, par la grâce de Dieu, les gars très bien, Papa Franck. Et au début, Diable a sarisé, Papa Franck. Okay. C'est vrai que tu vas interpréter la manière dont le biboé va me souboyer. Et puis, c'est le maman qui est boye, envoûtement et tout. Au début, ils sont africains. Dans le cas de problème, tu tiras toujours Satan les bossos. Au début, très bien. Ils sont nés ça nakolo bate culture mais ça ndenge ba africain biso so za bon so ki kamwe salami en tout cas mingi to tia kaka kindo kiliboso to bosa na ke bablo musu c'est ça ba risque kaka des alaka même maladie souvent on soki abeli akufi to tia toujours bandoki papa frère na lobite ke ndoki azalate oui ndoki azalaka existaka mais tant que humain Loba, pas que tu as toujours nini penser na biso qui n'a toujours pas bandoki et Satan et ça le coup là papa fanga monaka plus toujours le bandoki et tout c'est comme si toujours comme ça diable c'est comme si toujours peut ça diable pouvoir même que toujours comprendre papa en tout cas je préfère mieux dans le bas plus oh ils sont ensemble moni beaucoup ils ensemble que le bas plus c'est pas partie positive et non négative fait c'est ça normal papa Franck je suis sûr que yokaki et ça 100% na yo qui introduction na yo dans le lobby oui parce que loin de là papa même en Angola batumi balobango et tout omoni papa Franck et l'autre ka musaranga o elekela kanga makasi pourquoi muto azana facilité ya ko ndima o eza ya diable ya ko ndima batabakisi banganga et tout mais tout ça la difficulté ya ko ndima o nzamba zo sala même que ça se comprendre papa même que bande so bazo comprendre bien donc suivant exemple pour na faire comprendre partenaire so bien suivant ce qui par exemple ayo oyebisa moto que non omoni moi si wana bien moi mbali wana ndeza na muta ba kisi moi makama salaka ndio sabakisi bato bazaka na facilité à kondima papa Franck mais soki montaye ayeko loba moi c'est na bien moi mbali wana aza baba yanza moi so na priaka tanza mena salarié miracle tanza mena salarié nene papa Franck bato bazaka na difficulté à kondima ngo toujours bato batiaka tebe eza nzambe wapi nzambe wapi moi so na moi mbali wana ndio zo mona boyfriend za la kaki mais pourquoi tu bien à chrétien papa Franck là que ça pose bien papa Franck très bien tout très bien tu bien à chrétien papa Franck bon biso africain franchement na ndenga monde papa Franck surtout tali bien africain franchement et continent la biso et ça permet ba continent où vraiment to le baraketo priaka
même le bien ou pas, mais je pense que continent, tous en 5 continents, sur 5 continents, tous en le monde. En tout cas, Papa Franck, on est allé prière, en tout cas, dans le côté Afrique, number 1. Mais quand Kabi se fait africain, il se fait caca, ton dimela ensemble. Pourquoi ton dimela ensemble était? Pourquoi ton dimela que Moutou a quoi le capel ou ensemble pourquoi ton dimela miracle ensemble était? Pourquoi tu as une facilité à ton dimela na miracle où il y a Satan, où il y a Banganga Kisi? Pourquoi tu sors ça les locaux, ceux qui ont reçu, pourquoi faut tu tirer à diable? Pourquoi faut tu tirer à Kisi, Papa Franck? Pourquoi tu tirer à Kisi, l'accine, il a dit que tu as dit que ton dimela qui est en Papa Franck. Alors, et là, Papa Franck, pardon, papa. Le cas qui mukolo wana na fait parce que awa mingi bakolo batam susu mais Franck Stéma au soir nani je confirme na Rosenga se présenter parce que ngani fona présenter as invité nanga et Olga Mukonzaka Belo oyo Belgique donc Olga moko oyo bato bayebi azaka na Belgique ateka ka Belo original eza na Angola eza la awa eza na poto donc yene to so na sikoyo je crois vraiment mingi ya Europe na Afrique ya ba continent belé Amérique ba yebi donc yende ba photo na boza ko mona ba vidéo na ye boyebi na ilongi na ye très bien voilà to continue na biso alors na fait nini le cas qui maman Olga problème des années Papa Franck. Ok, merci beaucoup Papa Franck pour la question. Donc, normalement, faites le cas très bien, c'est ça qui est très bien. Nous avons profité qu'on paie sa Papa Nabiso Hans, le zoo de Bambo Tébélé. Et vraiment, merci Papa Hans, vraiment, à ceux qui fait le local Papa Franck. Franchement, Papa Hans, c'est à ceux qui fait le local et n'a pas si Bambo Ténanga et Papa Nabiso Malou Kazat, ou à ceux qui peut mettre la cérémonie. Vraiment, Zamba Kansila et Bélé. Vraiment, Papa Franck, moni kozala bien abato et ça important. Ko sala moni bolam papa et foutaka. Malou kaza de Sarana Hollande, vraiment à ceux qui peut faire un loco la yaye. Et na pesi de qu'on a biso Mimi Makandale sœur Mimi, vraiment bambo tebele et puis bato nyonso bande ko nyonso bazalaki tout oyo nyonso bazalaki vraiment la pesi bambo tebele. Papa Franck, nazongi la question na yo. Et donc, en tout cas, fait bon, qui est très bien, ambiance, tout, en tout cas, ça qui est très bien. Et comment qui est qui dans mon bail, il y a cadeau, hein, bah, ben, ils font la piste, il n'y a pas de problème, ils quitté. Et tant où, bah, comment il y a bambou, côté, tout. Salle, bah, table, bah, décorer, on a bah, bougie, na profité, on peut savoir tantine, Lili, complice, bambou, tébélé, oyo, à décorer qui, nini salle et puis azaki il service traiteur papa et sa décoration hein tanti Lili atuna kinga avant à décorer salle atuna quand même pour ça na yebse qui tanti Lili bokene na internet la décoration ils ont réuni mikolo pour moni monde des volé papa Franck tout ça la soma kamboka boité makamoto et comment avant ça là il faut que internet au beti par exemple décoration 2020 vu que tu as 2020 pour ozo abaité hein pour ça la que on a ko ça la décoration moko déjà démodé na peut-être sur au bozo kanga bien papa Franck très bien. Et ça là qui moi ça en tout cas à décorer qui salle comme il faut et j'étais très contente. Même papa l'a dit mobile nanga en tout cas c'est très content la décoration là. Vraiment côté décoration c'est qui vraiment le rôle parfait. Et donc la mode n'a évité papa Franck erreur ça quitté. Mais malheureusement tant aux opina hein papa Franck. Tant que tu vas au pays ça bambote na ba au ça le quoi na sima. Donc, à chaque fois, on peut s'en rembourser, on a local en assis. Et bateau, on va la vidéo en direct pour la direct na page tanga et mon gazette n'a pas ce qui apparaît pas la duchesse, Mike la duchesse, on a pas ce que bambo TBD et Mike. Allô, papa? Tu peux bambo TBD, Mike la duchesse? Oui, d'accord, ok, d'accord. En tout cas, moi, si je place bazar, ainsi que Bana vraiment, Bambo Tébélé. Et puis, merci, Mike la Duchesse, pour la présence, pour la nuance. Et Mike la Duchesse, pour d'abord filmer papa. Mais Mike, about commentaire, mais déjà dans le commentaire,
bato babaotia ke mama olingi azopusana tro na nsima mais azopusana tro na nsima e babougie eza na nsima na ye meshe na ye perike na ye donc kabelo atie ezotuta babougie mais papa Mike abaotanga bamessage te bacommentaire te esalaki ke lokola na baozonga nsima babougie ezalaki na nsima nanga donc na table oyo tovandaki papa Frank bougie pardon nini kabelo nanga eyaki kokota vike ezalaki milai makasi eyaki kokota na kati ya babougie nga ndenge ekomaki kopela moto nzambe lokola aza nzambe azaka nzambe malamu papa solo alobi ke yoka biso tuto yoka isola suki te toyokaki yo biso suki ezozika epesaka solo makasi mutu nyonso asantaki solo wana mais nga lokola nga nayebaki te ke suki ebaozika oui nayebaki ke suki moko ezozika quelque part mais natiaki na te ke elekilaki nga meme pa ke ekokaki kozala suki na nga e na mokuse mpo naza molai mingi te meshe na ndenge bazali kopela gloire à Dieu, c'est mec qui n'a dani la déchetterie à mon aki moto a gagné qui moto ceux qui capent aussi c'est mec qui n'a directement papa attends écoute tout que non on peut-être alors que ça m'a sonné na son akanisa qui écoute le quoi la télé qui mobile na on a pesi bambo de belé papa Pichou na kata France bambo de belé na maman na moi si na Nancy Luzala vraiment bambo de belé papa Pichou a taki te que gauche droite non ye pona ye eloko atiaki liboso ezalaki na kosauve nga ntango amonaki moto esalaki somo abendaki nga perike azalaki oblige akobenda nga perike papa Frank nayebi si je te jure papa tala sikoyo ezalaki na moma bakado papa Frank yo ozobina bato basoki kopesa mbote babenda yo siko perike papa peut-être okomprendre nga bien te mpoza mobali tuna madame tuna baza pesi ata exemple amitié ata na place na moi si nyonso basi nyonso baolandanga papa Frank je suis sûr que baoyokelanga mawa tala na feti na yo et puis na moment nini moment bakado moment oyo tofondaka pise bakependa yo perike et surtout ke babongisaki nga perike wana kitoko papa Frank vraiment nazalaki content déjà napesi Christ na bambo tebele wasali nga suki wana papa Frank vraiment nazalaki un peu choqué et sur place papa fata babendi nga perike nayebaki teke baopela moto natunaki kaka nagangaki na nabendi nga perike je te jure papa Frank obi omoni eloko so par exemple basali eloko ke okanisaki te eloko te nini te eloko wana yeko exactement papa franchement ezali nazoseka lelo po eleki ezali makambo se eleki nango mais ezalaki facile te papa Frank pourquoi po déjà ntango baosalanga suki esalaki ke nani moto ya limousine yo yebi bamindele barespecta air et biso déjà tozalaki na retard ya 1h30 minutes et moto yango après akomaki kodéranger kosonne tout le temps et nakomaki vraiment stressé nayebisaki krista oyo asalaki nga suki oyo apozaki nga perike nayebisaki ye normalement idée ezalaki batonga nga perike wana pourquoi po nayebisaki lokola na bakobouge semi otonga nga perike et surtout ke perike yango ezalaki vraiment kilo po non tapti nde toteka baperike totiaka 5 boule ya kabelu papa Frank nga papa JC oyo napesi bambote ebele JC coiffure la même magique bref ntango asalaki perike wana tongaki perike wana akotaki 10 boule ya kabelu donc ezalaki perike nanga donc perike oui 10 boule ya kabelu ya 46 papa JC ayebisaki ngai ke bon eza normal eza mokolo na nga nga moko mokonzi ya kabelu c'est normal papa Frank soki tali bien mais conséquence ezalaki ke kabelu non perike nanga ezalaki kilo vraiment ezalaki kilo na kokosa te et pour sentir yango te il faut batonga yo yango kotonga vu ke nani moto ya limousine na baotungisa mingi akomaki kostresi biso nayebisaki krista oyo asalaki oyo apozaki nga perike wana nayebisaki atonga lisusu te mpo toganye temps ocomprendre papa Frank ete bandeko so bacomprendra bien mais namei quand même kopesa mwa badetail po bacomprendre et puis pourquoi nazopesa badetail kaka mpona kolakisa monene na totiaka diable liboso te papa Frank
nzambe ndenge asalaka papa bato moto ya limousine ayebaki bien ke heure nyonso ata asalaki 5 heures du temps papa Frank tolinga tobakisa mbongo oloue limousine ekontaka ba heure donc soki olekisi ba heure eza perdante mais moto ya limousine malgré ayebi ke tokobakisala biso mbongo akomaki koderange biso et na dérangement na ye yango esalaki que batonganga lisusu pereki te papa Frank vu que tozalaki so na tante nayebisaki Krista atonga lisusu pereki te kutu déjà na moto nanga lokola basuki nanga moko na kata ezalaka mikuse donc asalaki nga tournike te mais akomaki kosala nga lokola banyanta nayebi te so nazofaire comprendre bato mpo nalobaka mwa noki mena pour nalobaka mwa noki mais nazosala effort nazosala tout pour na faire comprendre bato ya important mpo na nga papa Frank eza nalakisa bato monene na nzambe yango eza important mpo na nga le plus important mpo na nga donc papa Frank na mokuse bref batongaki nga sopereki wana te tala nzambe ndenge kwa nosolobaki nzambe azaka nzambe papa Frank totia ke basi moto acomprendre nga mieux papa Frank bio pereki elakisi ke pereki oza so pereki te mais comme lokola tissage donc elasiki batongi yango eobima lokola tissage so batongi mwasi nyonso ayebi ke so batongi yo eloko na motu so bapendi yo papa Frank risque eza ozoka même déjà oui papa bozokanga réseau kimaki moke siko toyoki bien oui d'accord donc c'est par là nazolobake vraiment encore donc papa Frank nakumisaka na nzambe mais mondele nakomi kokumisana nzambe wana nzambe oyo yanga nzambe oyo nasambela nzambe oyo solosolo nzambe oyo mama nanga alakisanga depuis bomwana papa Frank okoki koimagine ndenge nakoma kokumisa nzambe te mpo nga nayebi nasalaka basuki nayebi conséquence ya bapenda yo suki oyo batongi nayebi baconséquence nango papa Frank mpo na ngola namona moto bapenda ye suki papa Frank ezalaki vraiment pasi mingi alors mpo na nga papa Frank na place ke toloba oyo bakisi oyo banini non pour commencer ezalaki nano accident papa Frank eza accident omoni donc ti meshe ezekaki bongo eza accident na bozonga nsima meshe ezalaki molai ekotaki na kati ya babougie babougie oyo ezalaki likolo ya batable décoration basalaki na batable exactement papa Frank yango esalaki ke meshe epela c'est tout à fait normal likama magie eza wana te likama kisi eza te likama kindoki eza wana te eza moto papa Frank soki ekutani na moto moto nyonso ayebi résultat mais pourquoi nazokumisa encore une fois nzambe oyebi na mokili tolobaka nini tolobaka ke malheur heure moko mpe ezaka bien papa Frank ezalaki facile te mpo na nga bake mwasi moko te akolinga mwasi moko te akosepela babenda ye perike na miso ya bato et surtout ke suki yango mpe bakangaki nga motu mobimba te donc ezalaki vraiment ezalaki vraiment eloko ya esengo te nakoloba bongo ezalaki eloko ya esengo te mais nzambe lelo oyo nga nakomi kointerprete boye papa Frank bato mosusu bazointerprete okisi oni mais nga azosala analyse oyo nasalaki eza accident deuxièmement omoni papa Frank ntango makambo ekomelaka biso ya mokili na vie eza mpo tozwa leso moko boye eza mpo moko boye donc eza omoni makambo ekolisaka bato papa Frank plus ozokutana na baproblème plus okokoma na expérience ya vie donc eza moko ya baexpérience oyo navivaki jour wana 20 ans de mariage papa Frank nabiki moto nyonso te akobetelanga maboko moto nyonso te akosalananga nayebi ke eza bongo eza normal eza mpe kala na bato kente mpe mamindele partout jalousie ezalaka mais oyo ya moto ezalaki likambo ya jalousie te ezalaki likambo ya diable te
ezaki accident nzambe lokola aza nzambe abatelaki biso nyonso et deuxièmement même Europe nalataki epela ezwaki moto te et lokola suki eza suki suki onga ateka eza kabelo papa Frank nga na nyokwami nga ndeko na yo papa na nga na nyokwami de gauche à droite oyebi papa Frank oyebi pasi oyo nayebi te sosi ekomela yo ke bazoloba mabe mpo na yo mais papa Frank otali oyokaka no mpe bafingaka yo mais olingi na yo korépondre te ozomona ke okitali na niveau na bango te olingi na yo okoma na niveau na bango te par rapport ya éducation ozwa peut-être éducation peut-être éducation à classe, peut-être il y a église. Papa Frank n'a pas besoin de faire comprendre pas bien. Donc, ils ont facile suivant que bazo fingayo, bazo le ballon n'importe quoi, bazo le ballon n'importe quoi. Papa Frank, yo zo karamote ma et pas de l'entourage na yo, non que le baté et tout. Papa Frank, ça sera facile pour la moto mon côté na mon kilio. Mais tout ça la kango, et ça par rapport à l'éducation de soi, et ça par rapport à la responsabilité de son rôle et puis et ça par rapport il y a pas dans on nous a pas passé biso, le quoi nga moi si mobile nanga na oseplaté lobi ba ofinga na mobile po nanga na olingelo kwa te alors pour la ko éviter ba buzo ba et tout na sala nini na garde en silence papa Frank silence les arabien mais les arabes interprétation oyo sali ou discernement oyo sali les ali que ils ont encore accident exactement ils sont dans lui pour marambo et les qui on a fait et ils étaient liés au terrain ils ont encore accident. Exactement. Et là, papa, faut monter dans ce qui. Monter dans ce qui est dans le bain, ma campagne, c'est ce qui est. Pourquoi on va les cambier silence qui est passé? Et ça, pour moi, il y a vraiment besoin de faire une polémique. Il y a un ami déjà anti-polémique. Dans ces exemples, on a qu'à pour nous parler ça que. Nzambe loko pour nous ça ramoner dans Nzambe papa Frank. Loko Nzambe ça ka Nzambe. Nzambe yebi passion na yo kaka. Tamalbake Olga Kabelo ateka fo Kabelo ateka boy basala bien plusieurs émissions. Papa Frank n'a pas répondu à ta jour mon côté. Et Nzambe lokola Nzambe. Tala makambo sala maki. Nzambe wana selonga. Analyse na salaki. Esa analyse on salaki. Ndenge kaston wa bendio Kabelo wana pendant que batu ba éviter na yo bazo peso ba cadeau bazo ko encourager yo ko féliciter yo yo sikoyo bendio suki et loko ni eleka ki na salle tango bato amoni pele ba bendio suki et puis ba téléphone ezala ki braquer vers sur yo ni eleka ki na moment wana. Merci papa Frank. Et loko eleka ki eza que ndeka na luta iko loba ke Nzamba saka Nzamba mawa Nzamba azafa Nzambe papa Frank papa Mike akata ni comme on directeur baos directeur la site qui type place moto et pelaki et après bat ba ki suite et bat na salle papa Frank quand ba bending aperek moto nyoso et ninsa ki salle mobimba donc sur 100% il y a ba invité na en tout cas papa Frank 85% 90% dans loba bazaki ba client nanga et par curiosité bato bakoma ina curiosité ya komona Kabelo ngo boina miso et ça que presque ba nyonso bayaki kasi nga zaki ba ko entorenga po ba mona Kabelo bato mususu bayaki pona mawa boye mais la plupart bato ba yo bibiso ba neto ça papa Frank ba quand même et tout papa Frank au moni suki exactement papa nanga donc exactement il y a un qui expliqué que sous qui est kaka expérience on a sala ngoponga papa Frank na sala vraiment cours ya Kabelo exact que na sala na ya ba moko ya bana ko teka Kabelo boye kaka non déjà la teka Kabelo mususu mais tant on a soit idée ya ko teka Kabelo en tout cas papa Frank na ba il faut na sala cours pour na yeba cours à Kabelo pour na yeba ba différence na ba ko différencier vrai Kabelo na faux Kabelo et comment ko traiter comment ko bongisa ngo lelo oyo so ba benga mo konza Kabelo ezaka teke pas plaisir non papa Frank ndeko na biso sila on appelle si bambo tebele sila bekam ya eko bakisa kolobake pona ye naza kutu mokonzi kaka te mais naza nde professeur et docteur aba Kabelo
Papa Frank eza vraiment eza jeté eza vraiment ya solo. Papa Frank ngala yebi kabelo lokola eza pe lokola loboko na monde na mona loboko na ngabui. Papa Frank na yebi kabelo vraiment na yebi kabelo na mokose. Et ça veut que bato ba yeki na po batala pour vrai kabelo na faux kabelo pelaka omoni sachet Papa Frank. Tant au pélisara sachet, au moins tant au pélisara sachet, bani ne quittera lokola moi basé ils n'étaient dans gros expliquer on déni. Sachet tant au pelaka. Soit par exemple au bomi sachet, au bomi, soit au bomi moto na sachet. Papa Frank au moins que sachet on est au kangama. Bendana. Exactement. D'accord, comparé on peut na chemise en nylon. Hein? Tant au pasaranda. Si on repasse chemise en nylon, te faire moto makasi, il y a au kangama. Un peu moto affaire. Faut kabel va comparer la rango Papa Frank. So vrai kabelo et l'axi pour la bande ko ba yebite kabelo et l'axi suki Papa Frank. Kabelo c'est un portugais et l'axi kaka suki. Donc les basé on kabelo beaucoup de balabé Olga suki. Et ça il loko moko kaka ou bien Olga oui, cheveux. Moi, ils ont le encore. C'est que, vu qu'ils ont cheveux, ils ont vrai cheveux, Papa Frank, pas tout le temps, mon qui va client, tout le temps, mon bongo. Donc, Papa Frank, franchement, na yebite ce qu'ils ont qui, na mutu, oyo, à talaketa mutu, na ndimi même pas que va mon qui est la mutu, Papa Frank, va péter la rama pour la salle. Et puis, ils ont des comoko, on a payé sur mot tébélé, Mireille, la patronne, chez Gajon, il y a un courage, courage à cause micro, et pas Malou Kazad, et à l'Obaki, Albi, Bomoni, Moni Nzambe, Moni Nzambe, Moni vrai Kabelo, il y a un dans la somme à Kabelo, il pas au Mokonza Kabelo, vraiment dans la Kimia et Nandeke Batunyoso, Babeta Kimaboko. Donc, pour Nanga, eza parmi ba sujet oyo lelo oyo Papa Frank na koki ko na so kumisela nzambe makasi c'est vrai que ezaki vraiment risque ezaki makasi pour risque ezaki que na ko epe ko zika na ko epe ko voilà na ko epe do makambo ebele quoi mais par la grâce de Dieu so ba tonga ki suki yango ngoza la tamu so zoki na mutu tout ça yango lingi ça va ko toma beso skoleka lingi ça va pas mingi mais lokola nzambe saka nzambe Papa Frank yango moni na tote ya bande konyonso to kanga makana nzambe wana et na circonstance nyonso c'est vrai que ba circonstance mususu ndaka très difficile à accepter tant que humain mais Bible lobby na circonstance nyonso ba okumisa nzambe Papa Frank nga makambo nyonso comme la Bible na sokango en considération on a lobake masalama trop na mokili oyo mais ba comment nyonso te na Bible. Ou dire quoi? Makambo ba comment la Bible, il faut toujours en considération. La Bible, le na circonstance nous surtout comme sanzam. C'est fait que ça va facile. Na ko le baté que nga Olga, ndé na comme sanzam non. Tant que humain na ça ba problème socio, na yo ka pas pour na ça ka mutu. Mais papa donc tant bazo ba que la circonstance nous comme sanzam et ça solo. Aux circonstances wana papa ne ba benda nga perique. Non c'est pas na mutu té. Mais nzambe nzambe tala mawana nzambe tala munene na nzambe donc nzambe linga laksani Papa Frank pendant que to poto conclure na biso nzambe ponanga nzambe alinga talisa bato ke bon moni bo finga bo lobake ateka ba kabelo fo asala raboy azongisa raboy kuta ke na ndité malgré Papa Frank malgré que ba vidéo yo so mona o sali de na sala ba direct mais ba direct na kata end malgré que direct wana ezaki na kata entité donc quand nzambe saka nzambe Papa Frank nzambe laksa monene na ye nzambe za jise merci quoi que ça on a tout seka muke osuka na banyanta banayo o esilaki bien na mutute osuka c'est ndengeni neta bango pe mutunda Papa Frank Tapez sinon ton chapelet, ma beauté belé. Je sais quoi faire la même magique, hein, prof. T'as prof. Vraiment, merci la présence de la prof dans la salle. Et na soka kindeni, je sais quoi faire la même magique dans la salle, papa. T'as je sais d'abord Nzambe, mais déjà obi papa je sais école balaka na litoi, kabelo zala kimia. Papa Frank.
liloba o muka manobo papa agisa inga papa frère na soki kimia moko boy on a dit ah nzambe merci donc mika na moika papa agisa pourquoi papa agisa il me fait nga basuki il me fait nga ba père donc c'est un espoir que le quoi papa agisa ça et ça problème té donc Kabel ndena uteko le ba loko ça mon frère Kabel papa baboma ki moto tamba yiko boma moto bato kana sali on a habité sur ces banani je pense c'est ça ka ba cercle ba zek na il y a espère au sol papa on a maman Gisèle Matota tem da simbela ki yo en tout cas la PC bambo tebele Gisèle Matota na ngai ma copine ma sœur la PC bambo tebele ben oui c'est que mobile na ye papa espère malgré que papa espère on dit papa frère papa espère donc on est pas ça ba ko lo baté mutabunoko ko lo baté poye ayi ça ram comme sous-sto sur la salon ayi abano ba me bébé pas conseil ba na yebisa ki papa espère bomba ba conseil yo pona les trois papa Franck et comme les trois boy papa espère zo ko lo baté tra pese ba mbote belé famille moko bien et na profiter pour pesa ba conseil ba continuer ka ko ça kaka ne bazala kaka ba continuer et nzamba kantila bango vraiment papa espère pardon papa Franck na témoin ça belé pour maman Gisèle donc na yebité bola mo leki mingi bola mo leki belé vraiment basali osuki après Kabel on oburaki osala ke monini susu o ezika ki wana na boka ki on pourquoi pour déjà le quoi ça vrai Kabel il a dit que beba ikaka place o iso ki monto hein et puis tant vrai Kabel tant aussi kaka et kama te papa Franck et ça te que kama ça le quoi so nini non le quoi ça vrai Kabel pardon papa et ça le quoi sachet on ça la rabo monter et ça la bonté le quoi là et ça la bonté ba bongisa ki yango et tout sur place hein ba bongisa ki yango DJ akataki musique et attaque moi pause la musique et nandenge ba bongisa ki nandenge na zongisa ki Kabel na moto mais vu que ça qui kilo pour ba gel ba tia ki le bosso ah on est et l'on qui déjà donc gel wana yango ba simba Peric wana pourquoi Peric c'est qui kilo et sans gel et coca ko fanda c'est impossible mais chez les cas trop kilo et tu continues qui na ka bongo papa Franck qui pour c'est qui mo ba cadeau na ko ba te ke na kende osa so nini non en tout cas tu continues qui bongo ti en tout cas nani comme nani DJ nani non pardon Malou Kazad azaki obligé ya ko arrêter moment wana en tout cas c'est obligé pour mona que na papa la biso ans ba mona que na comment qui mal à l'aise na comment mal à l'aise pour la situation wana non mais Peric ba vanda so bien et comment ko déranger donc à chaque fois la banda ko ningana Peric ba moni tellement les quelques kilos et ce sont en loco la ciment. Très bien. Et loco la papa ici ça dans la salle après moment ya ba cadeau na ça qui obligé à ko bima na kende ko changer Peric Mososo. Papa Franck, encore une des raisons il y a Okumi Sanzambe. Et vraiment merci sœur, merci vraiment Nanzambe oyo na sale laka, Nanzambe oyo na bangaka, vraiment merci Nanzambe maman na Rose, on a pesi bambo tebele maman Rose, merci Nanzela oyo la kisabiso. Papa Franck banzambe za bien ngata na bosa directeur na ndako na baoto na saki directement na ndako na moment ba bosa la ngasuki déjà na zaina banyata bango kaka bongo na saki direct sans Peric donc elle a dit que na yo ka tia sonité papa Franck na atao swinga so wapi na za tia sonité que au filmer nga sans Peric non pourquoi faut na bang et ça là que na baoto na siko bato na directeur wa sala na ndako avant fête na baoto na la changer Peric ou pas la plupart il faut changer pour osa mokonzi ya Kabel en tout cas sur 100% 95% il faut changer Kabel bon na mayele na biso basi tant que zopima esprit moi yebsenga na zo Peric mususu na tia na voiture papa na je mobile nanga alinga kite papa Franck alinga kite pourquoi pour na ye sous qu'on a déjà passé qui ngana et ça qui tcha kitoko c'est que vraiment vrai et ça qui peut kitoko pe vraiment bon là papa c'est un problème était dans tu on la voiture et ça on sait jamais quand on a qui patate on sait jamais papa Franck Peric qui wana yango et dakinga
tant que na papa JC a nandinga bongisa ki et tout na yo tiani no wana nde o ba indien ba tiaka et tout papa Frank na yebisio tenzamba za bien lelo oyo boye entre le deux parmi les deux péri qu'on a la tati péri qui on a teki ndete na film mais ça deuxième péri qu'on a qui papa Frank vraiment oh c'est un programme était ah ouais donc ils ont fait que place nyonso ako bengelo ako tindelo ba client na circonstance nyonso ko ba client donc de façon pour nzambe à l'accès ndenge wana mais sikoyo lelo oyo ba client na yo baza à travers le monde bazolanda yo ba yo ki histoire je crois histoire vraie parce que mingi ba interpréter qui peut mabe le quoi yo mo to zio bo expliquer biso c'est très bien mais ce que ba client na yo baza à travers le monde ba yo Olga Mokonzi Kabelo oui ko yebisa bango nini malobe utana mutema na yo. En tout cas, merci Papa Frank, merci vraiment, ça question bien. Nazo ebisaba client nga nyonso, vraiment ba continuer à confiance au ba pisanga toujours. Ba ebike Papa Frank, c'est vrai que mon ba des fois ça raté ba makambo ça raté, mais par la grâce de Dieu na mekaka ko sala musala nga comme il faut et na sera vraiment très honnête, na sera très correct na musala nga Papa Frank. Vraiment na très correct ba client na o ba kolanda vidéo yo ba ceux qui moyen osala ba commenter ba témoigner et ça c'est important vraiment Papa Frank na ne salamate que montati ndimbompo et ça vente en ligne on a sala Papa Frank et ça vente en ligne là-dessus que on a besoin de déplacer to place Rosala n'importe où dans le monde de Mobimba au Tindimbo on a yo il y a DHL pour na bateau il y a États-Unis États-Unis DHL na normalement na poste mais poste à travailler na DHL bateau il y a Australie bandeko il y a Canada en tout cas un peu partout Afrique ça va un monde na DHL et puis suivant na toujours na bateau bakendara kin chaque semaine na on appelle si bambo te belé ndeko na Yengo na PCP Bambote Belé à sa camarade nanga ndeko nanga Papa Frank akenaki chaque semaine il y a ça naki donc toujours travailler penaye à sungara comme langa ba kabelo ba perique et na ngola na tekaka bâtissage et donc on a ça sur place donc ils a vente en ligne Papa Frank et vente en ligne et ça très compliqué et puis côté on a confiance les qualité rapidité marambonio so ko bang ezate sans problème Papa Frank na bandi vente en ligne na 2017 na banda oteka kabel depuis 2014 mais vente en ligne na yiko banda na 2017 au moins monde des évolué Papa Frank biso nyos to yebike ndé monde des okendila en tout cas et osana mo boye ba boutique vraiment et puis tout ce monde en déjà vi ba corona ba malade tout ça en tout cas tout ce qui est pesa les sous ba boutique té ba mobile presque tout comment commander en donc nzambe merci que na 2017 après ça déjà mayele wana idée wana ya la vente en ligne lelo oyo Papa Frank pour ce bakabel on a besoin de déplacer et dans ça là chaque dimanche dans ça là ba direct pour na cause en contact na ba client na omoni so ça pour ça c'est ça Olga Mokonzi Kabelo de oui Papa de Nasuka chiffre D Nasuka chaque dimanche na ça va direct kaka pona ko en contact na ba client au plus au kabato plus au somayele vous comprenez Papa Frank donc plus en tout cas là na ngoyoka mingi Papa Frank pour na ngoyoka au moins muto ayoka ka mingi c'est vrai que bere cause à la mer et aux à la moins ce que yoka ka bere aux pas tout ça mais tout ça bateau bere ça maté en tout cas bande konyoso pour continuer ko pesa na confiance qualité côté qualité Papa Frank na loblango la n'a pas de qualité de Papa Frank pour moto ayebi kabelo déjà ta maman na ba photo na ba réseaux sociaux na chaîne YouTube na oza Olga Kabelo officiel 1 Papa Frank ce que oyebi kabelo même na ba photo oyebi que kabelo ça bien de côté qualité na vraiment CTT et à part ça Papa Frank tous les africains to yebi ndenge to fonctionner biso to yebi Papa Frank, yon demi vraiment que depuis 2017, les autres commis tout ça
2020 nga Olga na teka na faux Kabelo papa Frank soki yo koyokelanga mawa soki peut-être ndeko mosusu ayokelanga mawa papa Frank ondimi vraiment ke bato nyonso bakoyokelanga ka mawa poto mbongo eza très difficile na poto donc bato yango batalaka bamonake nasala nanga bavide pardon papa qualité ndezo kotela yo donc côté wana te koloba eza tena te bato baye exactement. Donc papa poto mutuno sayebi pasi ya mbongo poto partout mbongo ça difficile papa bato bibisa mbongo la bango après un mois 2 mois Kabelo ke beba papa Frank on dit va que bata bongo ba okanga pe minoko na bango et puis chaque dans la semaine papa Frank na sala ba direct 3 fois ba 3 fois na semaine ba direct 3 fois donc ça vraiment très actif papa Frank donc batango sikoyo to batala na bango kaka Olga Kabelo ngo ye wana to leka na ye tout donc nga naza mwana mama na bango bien ni na tayo mo ko ba yo plan ka mawa merci donc on moni côté qualité dans le ba peda mingi te papa c'est le temps to sisi na biso émission lelo nga ki justement to zo confirmation précision maloba na yo moko après événement monene oyo ganzaki ya renouvellement des bagues. Renouvellement de la bague, bien sûr, il y a un mariage, donc merci, félicitations encore une fois de plus. 20 ans, c'est pas tout. 20 ans, ils ont dit grâce. Monsieur Botozo souhaitait un Zambé à Salabison Goluto que ça 20 ans. Donc, il y a ici, on a souhaité bien sous beaucoup de musique, à fêter 50 ans de mariage, 60 ans de mariage, 80 ans de mariage. Zambé à Pambola, et puis à continuer. Amen, amen. Merci beaucoup. Donc, c'est dans le Banine Castam, sur Bambo Tezali, Bandeko Baolandio. En tout cas, papa Frank, d'abord, nous remercier. Merci beaucoup, papa Frank. Vraiment, ceux qui n'ont pas sa conseil pour nga, papa Frank, franchement, Nazarabon, bateau, baébinga, baébiki Nazarabon, nga, moussa, Nazaraka, pour sa bateau conseil. Papa Frank, vraiment, ndengo Zalaka, ndengo Zalaka, papa Frank, continuez, bon, vous savez, tout le monde a polémique, et l'autre côté, vraiment, continuez, bon, et ça, pas d'en flatter, papa Frank. So, au moins, nga, Olga, Luka, Kyo, pour na mona qui vraiment que non awa sérieux ça continuez bon papa Frank nzamba batela yo abatela madame nandako et puis eloko na ko bakisa ko lobake 20 ans eza lango miracle té papa Frank ko umela na lebala eza question kaka ya oyo na bozana boyokani botia nzambe liboso bozana boyokani bozana confiance bozana bomoko et puis en tout cas bozana lokola ba camarade dialogue très important papa Frank donc la sope ça va mbote mingi vraiment na maman nanga maman Rose encore une fois ba mbote belé et puis merci beaucoup na papa nanga la éducation pesanga merci lelo oyo sokinga organisa onga naza eza d'abord grâce à Nzambe et puis na papa et puis ba parents nanga na koloba bref donc bande ko nanga nyoso famille lo mama na pesi ba mbote belé ba camarade nanga nyoso po entourage ça belé ba cliente nanga nyonso na benga bande ko nanga vraiment bambo tebele bisika nyoso baza Nzambe akanisila et puis papa Frank pona zo ko mabanga nazala vraiment makasi côté mabanga te Karine Mokonzi na pesi bambo tebele Nzamba sunga yo Karine obala makabuso le bien mariage le kana kimia na so pesa Irene Masiando ki bambo tebele Irene tina neka na lobaki neka na tina ko message zala kimia mama zo kimia batela kimia na so pesa dinasi l'étoile bambo tebele fifi tomate molobi bambo tebele batu nyonso ba contribuer pour na musala nanga vraiment et avancer bambo te ebele mimi kabongo bambo tebele boza ebele vraiment bambo tebele papa Frank pour na ko sukisa vraiment na zo pesa bambo te et papa ya mobile nanga vraiment mon cœur mon amour mon cœur, mon amour, merci encore une fois, merci. Dans le bakiango samedi, les 3, dans le bakiango, papa Frank Zaki, Makambo, dans le bakiango, les 3, et ça, Makambo, dans le balan, na yeb salon mobile dans la boidi. Mais dans le bakiango, les 3, encore une fois, dans ce bandela, vraiment, ensemble, benanga, à Kaniselaye, à Baxter, papa Laché, na benga papa Laché, pour moi, na biswa les bosso, papa Laché, vraiment, ndenga, le baikaka, osa papa nanga, oza camarade nanga oza mobile nanga oza nyonso donc d'accord na maboko na yo vraiment union to sakanango to continuer toujours koza nango to kangama toyi et Nzambe abatela biso je t'aime beaucoup merci papa Frank amen merci beaucoup voilà c'était donc Olga Mokonzi à Kabelo depuis Belgique
Je crois que c'était important de voyez les lots dans l'émission pour me dire que solo là, dans l'occasion un renouvellement de vœux, c'est important, il faut le faire. Marié, bon, ici 10 ans, bon, ça là que l'autre côté c'est pas bien, il faut toujours renouveler la baveux. Quand on va sika, les collabs à bague nabino, sika brolata, ils ont renouvelé plus bon nabino, mariage, ils ont continué au Québec les bossos. Merci de la confiance et puis fidélité pour accorder en Afrique Info. Olga Kabelo azali moko ba partenaire na biso je crois bon na publicité na Ewana ba maman nyonso o ba la propriété o ba ngaka kozala bonzenga kozala vraiment toujours propre. Voilà, et c'est là où ça la confiance c'est yango na Olga Kabelo bosso me recommander ba Kabelo na bino boza toujours chic comme d'habitude. Merci à l'équipe technique Ozengalina Maëlle Sadi qui va na remédier puis bon rétablissement, Chaton Kolo qui est un peu souffrant, nous sommes ensemble. Et puis nos partenaires hein, de partout à travers le monde, on vous aime. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. Je vous dis au revoir. Maman, on y va à Kitoko, Olga Kabelo. Et maman, Kabelo à Kitoko, Olga Kabelo. Partout vos amis. Ah, toi, on est dans le système, il y a Internet. Voilà. Ah, toi, on a photo. Boka qualité. On est la contrôle. Kabela mame, elle est à la frontière. Et qui est dans l'aéroport. Voici. Ça décolle. Et non, Olga Kabelo. Kabelo, il y a original, il y a solo, il y a Milaï, il y a ma mère boss. Il y a Talo Malam. Ce qu'on dit, quand il y a l'internet, partout allez, commandez Kabelo Nayo. Il y a Olga Kabelo. Dans le numéro, et comment il y a Bema, Tidelio, Futimo Nayo, To, Futimo Nayo, Tidelio, Tito. Kabelo a Tito. On essaie la carrière d'achat, Olga Kabelo. On dit aussi à Tchaka, Olga Kabelo. Shakira. Bana Guine, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, CTF Moko, Afrique Info avec Franck Stemai, Kiandankala, Twende. Information